Nzambe abongili nkembo. Merci moko na moko tokutani kati na esika oyo Nkolo na lola apambola biso. Pe merci mama moderateur oyo oteyi biso deja na liteyi ya suka. Ntango na biso ekoki nazobondela Nzambe Nzambe ya lola Nzambe ya bikamwa Nzambe ya miracle le Dieu créateur le Dieu tout puissant le roi des rois incomparable moko te azali lokola yo na butu na lelo mobundi molongi ezali yo po ete oza Nzambe Monisama na nguya na yo papa na tango oyo ke molingami malamu ezali yo Nkolo. Fungola biso miso na molimo pe matoi na molimo oyo eyokaka Nzambe na tongo ya lelo. Tolingi toyoka yo Yesu Masiya, monoko ezala ya ngai kasi maloba kowuta epai na, na yo na kombo na Yesu Masiya. Amen. Tozo continuer na mokanda na biso ya Exode. Na tongo na baoyo bazalaki te, totangaki mokanda ya Exode 14. Na bandaki yango na verset na chapitre na verset 19 Na tongo tozalaki na, na, na Exode 14 tobandaki yango na 19 toyaki kosuka na 23. Sikoyo tolingi tozwa mokanda kaka ya Exode 14 tozobanda yango na 24 pe tokiti nango na tokiti nango na 29 yo na 30 comme ça nazotanga makomi. Na ntongo bien aime nayebaki kososolisa lipata na nkembo oyo etambolaki na bana Yisraele, mpe lipata na nkembo oyo ebatelaki liboso ebatelaki mpe na nsima. Lipata na nkembo oyo etiaki limiti na bana Yisraele na ba Egyptiens. Eza pe lokola yo lelo, esengeli tosengelaka Nzambe wana azala mokonzi ya tango nionso, azala mobateli pe mobikisi. Bien aime, ebele bayamba Yesu po azala kaka mobateli na bango mais azala mobikisi na bango te. Soki otie Nzambe liboso ya bomoi na yo, liboso ya libota na yo, liboso ya bana na yo, ozo kotosa mitindo ya Nzambe pe ozali ko respecter mitindo na Nzambe, ozali kotambola likolo na yango, bien aime, ata ba nzete kokweya ekoyeba kokweyisa, ekoyeba kokweyila yo ata mokolo moko te. Lobi tango nasilisaki koteya pre ndeko moko atindelaki nga video moko natiaki na kati ya groupe Nayebi te soki eza na bato oyo batalaki video wana. Natiaka lisusu video na groupe te, mais nasepelaki natia video wana na groupe pona mateyi oyo biso tozalaki nango na tongo. Oyo mateyi tozali na yango lokola temi na biso, tokokufa te, tokobika ata ba evenement ezali lolenge nini, ata tokoti coma bien aime, Ata to, ata ba nzete ezali kokweya pembeni na biso, ndenge Pisome 91 aloba na verset 7, bien aime, nzete moko te ekokweyela yo, nzete moko te ekokweyela bana na biso. Awa na tongo namekaki kososolisa ke Nzambe akabolaki moi na molili po ete ba Israël bazalaki bato ya lumière. Egypte bien aime c'est diable, Egypte c'est Satan, Egypte c'est le demon, Egypte eza eloko oyo ekaboli bana na Nzambe na molili na lumière. Na yango Bible ezali koloba tango bana Israël babandaki koloba eza nango kaka awa na kobima. na 14, ntango bana Israele balobaki: "Moïse, fallait otika biso. Biso kuna tozalaki malamu, tozalaki kolia miel, tozalaki boye na boye." Egypte wana, bien aimé, ezalaki souffrance. Bien aimé, kombo Egypte eza souffrance ya bana Israele banda 400 ans basalaki kuna na Egypte. Nkombo na bango ezalaki souffrance. Mokolo moko te basepelaka, mokolo moko te bavandaka. Ata balobaki ke babandaki kolia, babandaki komela, mais mokolo oyo, bien aimé, ntango ebale ya monene, Ebale ya Motani, esengelaki ekabwana mpo ete mabe na malamu ekabwana, mpo ete bana na Nzambe bayeba nzela ya malamu ya kotambola, mpo ete bana na Nzambe bazwa kimia, mpo ete bana na Nzambe babima na nzela ya mikakatano, bien aimé, esengelaki eloko oyo esalama. Des fois, ntango biso totambolaka, ata événement ezalaki liboso na yo, mais Nzambe aempeshaka yango. Bien aimé, ebele batambola na baavion, balobi ke na rater avion, nzokande avion wana eke kokóma malamu te. Nzokande Nzambe abatelaki yo mpona okóma te. Avion esali crash, oyo otikali obiki, mais bamisusu bakendaki na avion bakufi. Aleluya! Yango Bible ezali koloba awa: Nkolo akangaki makolo ya bachariots na bango. Bachariots na bango ekangamaki. Bien aimé, ata yo moko, soki olingi kosala likambo, soki ozali komona eloko wana ezali kosimba te, komurmurer na yo te, po ete oyebi te Nzambe apréparer eloko nini na liboso, na nsima. Bien aimé, ya kokatisa ebale, Baégyptien batikalaki mosika, Baégyptien batikalaki na ngambo ya mai. Baégyptien, ntango bamonaki baMoïse bakomi penepene ya mai, bango balobi ke biso mpe faut tokende. Ntango bamonaki baMoïse bazali kokatisa na mabele ya kokauka, bamai etelemaki ngambo na ngambo, bien aimé, bango mpe balobaki ke biso mpe tokolanda, biso mpe tokokende. Mais vision ya bana Israele na Baégyptien ezalaki moko te. Bien aimé, makomi ebandi kolo ezali koloba na biso ke Nkolo atiaki makolo na bango kilo, ndenge kaka bandaki kotia motema ya Moïse ya Farao kilo, bango mpe bakomaki mpe mitema, bakomaki makolo kilo, mitema kilo, moye bakoka kolanda lisusu Baégyptien, moye bakoka kolanda lisusu Baisraélite ezalaki te. Makomi ezali koloba mai oyo ewutaki ngambu na ngambu, mai oyo Nzambe akabolaki na biteni mibale, eyebaki kokitela bachariots na bango. Bien aimé, ntango mai wana ekitaki, Baégyptien bazalaki lisusu na nguya ya kokima te, bazalaki lisusu na makasi ya kodéplacer te. Bien aimé, na yango ezalaka na bambonge mosusu oyo eyelaka bato na ntango ozali kotungisa mwana na Nzambe, na ntango ozali kobundisa mwana na Nzambe. Oyebi mutu oyo asimba ye azali makasi. Bien aimé, tosepelaka po ete Nzambe biso tozalaka na ye abundelaka biso mpe butu mpe na moi. Bango bakanisaki kaka tokocoincer bango po ete bakozala na esika ya koleka te. Tala mpe mai eza kuna, bango bakokende wapi? Soit Baégyptien bakanisaki ke eza bango nde bato bakobwaka bana Israele na mai, po ete ntango bakocoincer bango, bana Israele bakoyeba kote ya kokende te, omemi ta babanda kodinda na mai moko moko. Bien aimé, mais Nzambe ya Israele, Nzambe alola, azalaki na bana Israele, ndenge kaka alobaki na Moïse: "Moïse, tambusa bana Israele, ngai nakozala na bino." Bien aimé, peut-être ozali na désert songolo mpakala na mokolo na lelo. Peut-être ozali na difficulté oyo ekangi bomoi na yo, oyo ekangi nzoto na yo. Peut-être ozali na bapasi moko oyo yo ozokoka kose libérer te. Yebaka yango mokolo na lelo, bien aimé, Nzambe azali kotia bayini na yo mopanzi. Alingi afongola mai na ebale po ete yo leka, bango batikala kodinda. Bien aimé, makomi ezali koloba badindaki bango nyonso. nyonso, basali ya Farao, batambwisi bato ya Farao nyonso, ata moto moko atikalaki lisusu te. Bango nyonso badindaki na mituka na bango, badindaki na bambongo na bango, peut-etre mpe batiaki provision na ndenge bazalaki kotambola. Nyonso ya bango, bien-aime, ezikaki na moto, mpo ete ezalaki lipata na nkembo oyo esilaki kokitela bango, oyo eyebaka kokabola Ezipte na bana Israel, oyo eyaki kokita, eye kotia mobulu, eyaki kotia bien-aime babulu yeke, mpo ete bana Israel na baegyptien bayebana lisusu te. Mai ntango etikalaki kosopana, ata moto moko atikalaki te. Me Nzambe, mpo nalakisa monene na ye, bien-aime, esengelaki Farao atikala likolo ya mai, atikala likolo ya libanga. Haleluya! Mpo ete amona ndenge nini peuple na ye edindaki na kati na mai. Peut-etre eza na bato oyo balandaka yo butu na moi, tikake mokolo moko bato wana bazika na moto. Peut-etre eza na bato oyo babundisaka yo, tika bato wana bafleshe ekweisa bango, tika bato wana bafleshe eboma bango, tika bato wana bazonga nsima, tika bato wana makolo na bango ekoma kilo, nom de Jésus. Po ete Bible elobi na Deutéronome 28 na verset 7, bien aimé, bakoya nzela moko, apres bakopanzanaka na banzela sambo. Esengeli tozala makasi, bien aimé. Aleluya! Lipata na moto, bien aimé, lipata na nkembo, lipata na elonga. Bamwanza oyo Nzambe atiaki liboso, baoyo bazongaki nsima, bien aimé, bayaki kosala mosala, service epesamelaki bango. Toyebaka yango na bato oyo basalelaka Nzambe, batambolaka na ange ya Nzambe. Bato oyo basalelaka diable batambolaka na ange ya diable. Me awa bana Israel bazalaki na, na mwanza na Nzambe, bazalaki na ange ya Nzambe oyo abandaki kokoka kotambola na bango elongo. Makomi elobi basheroti na bango ekomaki kilo, makolo na bango ekomaki kilo, bakokaki lisusu kotambola te, bakokaki kokima te. Bien aime, ntango bamonaki mai ezali kozonga nsima, bakokaki kokima te, mpo ete nyonso ya bango na bibundeli na bango, bien aime, ekomaki kilo. Banani bato baprepara bibundeli mpo na libota na yo? Na yango tozali na ntango tozali kobondela Nzambe ke biso tokokufa te, bien aime, biso na mabota na biso tokozala na bomoi, biso na mabota na biso tokoadore Nzambe na bomoi, biso na mabota na biso tokolonga, biso na mabota na biso kufa ekozwa biso te, biso na mabota na biso ata banzete kokweya, biso tokokweya te, ata bamasasi baprepare yango, ezala bandeko na biso, bien aime, bazali na bamboka ya Afrike, babandi bakokotela bango te, mpo ete Nzambe tosambelaka aza na bomoi. Aleluya! Bien-aime, tikaki lipata na nkembo etambusa yo na libota na yo ndenge etambusaki bana ya Israele. Mpo ete apotre Paul azali koloba, baoyo asimbami na loboko na Nzambe, molili moko te kozipa ye miso. Bien-aime, Mokonzi Yesu ayaki, ayaki kokabola biso mpo na tolongwa na molili. Me makomi ezali koloba, biso bana na Nzambe tozali koluka elongi ya Nzambe, tozali koluka elongi na Nzambe ndenge biso tolingi, tozali kotambola ndenge biso tolingi. Yango wana molili azali kozipa biso miso. Bien-aime, molili ezali kozipa biso miso. Yesu atindaki Moïse atombola mopanga. Yo mpo ozali kapable ya kotombola mopanga mpo ete Satana atelema te. Tombola mopanga, bien-aime. Mopanga batombolaka yango ya kolala te. Mopanga batombolaka yango ya konimba te. Me mopanga batombolaka yango bato bazali na bomoi, bato bazali komona, bien-aime, eza bato bakoki kotombola mopanga na Nzambe. Belela Yesu, bien-aime. Tobelela Yesu na Jeremie, na Jeremie 33:3, bien-aime. Azali koloba ke bobelela ngai ntango ngai nazali komonana, bobelela ngai ntango nazali koyokana, bien-aime. Na mboka na bakufi, mokolo nini bato bakotelema mpo na basambela? Eza lelo. Eza nde lelo ntango biso tozali na bomoi, eza ntango ya koluka elongi ya Nzambe. Makomi ezali koloba makolo na bango ekomaki kilo mpe mai na ebale oyo ekimaki ngambu na ngambu bien-aime eyebaki kokitela bango eyebaki kozongela bango bien-aime ata moto na bango moko atikalaki te mpo na nini mpo na motema mabe mpo na nini mpo na lukunia na bango babosanaki ke ba, ba, babosanaki ke baniokolaki bana Israele, baniokolaki Baisraelite na Egypte. Bien-aime, tozali komona Yesu na tongo. Nayebaki koloba ke makambo ebele, bien-aime, esalamaka na butu wana na Exode 12 na verset 12. Bien-aime, alleluya, ye Nkolo alobaki na bana Israele, alobaki na Moïse ke nakoya koleka na butu mpo na ya kosala Egypte mabe, mpo na koya kozokisa Egypte. Bien-aime, tolalaka pongi ya kufa te. Meme ntango tozali koadorer Nzambe, ntango olingi olala, ntango ozobondela mpo na kolala, faut toyebisaka Nzambe wana ke nga nalingi kolala pongi ya bakufi te, nalingi kolala pongi ya bato bazali na bomoi, nalingi nalala nazala na boyebi kati na ngai, nalingi nalala Nzambe ozala motambusi na ngai, nalingi nalala Nzambe ozala mokengeli na ngai, nalingi kolala kufa pongi ya kufa te. Bien-aime, ebele balala pongi ya kufa, balamuka te. Ebele balala pongi ya kufa, na ntango alali na kati ya ndoto, abundaka kaka bitumba oyo elekelaka mayele na ye. Mwana na Nzambe, ntango alalaka, ata bitumba eyeli yo na butu, tombola mopanga mpo na olonga. Soki na butu babetaka yo, bien-aime, yebaka ozali makasi na bunzambe te. Tikake molimo na Nzambe azala makasi, molimo na Nzambe atambusaka biso. Bien-aime, esengeli totombola likonga ya moto oyo Moïse atombolaki. Moïse oyo azalaki na yango na maboko, bien-aime, ezalaki munduki oyo ezalaki kokweyisa bana Egypte, ezalaki munduki oyo ebandaki kotelemisa bana Israele, ezalaki munduki oyo efungulaka nzela mpo na bana Israele. Bien-aimé, Moïse azali, alleluya, Moïse azali exemple ya Nzambe Tata oyo akela likolo na se. Bien-aimé, soki tolobaka Moïse abimisaki bana Israele na Egypte, yo mpo oza capable, bien-aimé, na nguya na Nzambe apesi yo mpe ya kobimisa libota na yo esika ekangama, kobimisa libota na yo na molili, kobimisa libota na yo na souffrance songolo mpakala, kobimisa libota na yo na moyibi, kobimisa libota na yo na kindoki, kobimisa libota na yo na ekobo, kobimisa libota na yo, bien-aimé, esika bango bakangama, esika bango babombama. Nasepelaka mingi mami Rei alobaka soki bakenda koteka yango na wenze. Soki libota na yo bateka na wenze, kenda korécupérer yango au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Moïse atombolaki mopanga. Bien-aimé, ntango Moïse atombolaki mopanga, ebele ebale ekabwanaki. Ntango Moïse atombolaki mopanga, Baegyptien badindaki na mai. Bien-aimé, bayaki na, ba, na, na mituka na bango, bayaki na mituka na bango, bien-aimé, mais kaka na mituka na bango, Bible elobi, alleluya, ebale ya monene emelaki bango. Ebale ya monene ebangaki Farao te, alleluya. Ebale ya monene ebangaki arme te, po ete Nzambe na lola, ye nde azali mokonzi ya baarme. Baarme ya butu na ya moi, ye nde alonga yango. Baarme ya butu mpe na ya moi, ye nde atambusaka yango. Baarme, bamituka ya lolenge nyonso, bien-aimé, mwana na Nzambe amata yango na nguya ya liloba na ye. Alleluya. Na yango, bien-aimé, nazokóma na ngai na suka. Mai ezipaki bango, mai ebomaki bango. Tika bayini nyonso bazali kolanda yo, mai mpe boma bango. Tika munduki oyo ekowuta na lola, bien-aimé, eya kozipa bango na mabota na bango. Même bamaloba songolo mpakala oyo elobamaka na ngambo ya mama leki, oyo elobamaka na ngambo ya noko, oyo elobamaka na ngambo ya tata mwasi. Tika maloba na bango ekoma kilo edinda na mai au nom de Jesus. Yo na ngai nde totombola mopanga na kombo eza likolo na bakombo nyonso. Napesi maloba epai ya mama Germaine atonda malongi mpe atiki reste na biso ya ta ya kolala na maboko na Nkolo Yesu. Haleluya. Na nkombo na Yesu Masiya, Nzambe, yo ozali mobikisi. Yo omonaka oyo biso tomonaka te. Nzela biso tokendeke, papa, yo omonaka te. Kasi Nzambe na bolingo, papa, tozali kotala Nzambe, kumama na yo, sanzama na yo bikamwa. Papa, tokoloba nini oyo osili koyeba te na nzela na yo papa, yo kumama na yo papa na zero e papa, tozali kolala te, tozali koyoka liloba na yo. Tika te liloba na yo papa ebimisa misisa na kati na banzoto na biso, toyeba monene na yo na ntango oyo papa nyonso tozali komona, tozali koyoka ezalaki makonami na yo. Kasi papa, pesa biso makasi, pesa biso Wola na palata mpo tozala bana na yo, tobengama bana na yo papa. Mokili ezali ya yo, oyo yo moko olobaki yango mpe tozali komona. Tala mokili esili koningana, bitumba bipai na bipai papa, bolamu ebungi, mabe ezwi esika. Oyo Nzambe na biso, tokoloba nini? Kasi yo sala bikamwa kati na bana na yo, batela biso, sunga biso na kombo tosengi ya Mwana mpe ya Molimo Santu, tosengaka nyonso tu, amen. Amen.